eza eh, na d personne oyo nzambe ayebisaki nga bazwa ate priere eh, mama na biso xipeshanga azala prese te ya kokende matanga wana xipshanga azolanda nga avan kokende zta apriere makasi mpe eh, tozoloba na mama na biso therese eh, kozala pe prese ya kokende matanga wana teers kozala jamais prese a kokende matanga wana te parceqe mondea molili bazo prépare loko moko mpona bino mibale e eh, avant mpe après matanga wana bazala na disractio te bazala na toujours na connecte la priere nazomona eloko moko ya mabe ezo ya liboso na bango soki bakoyoka mongongo ya profète ke dieu lebenisidon olalakisi okendema tanga asuzi bantu mama na biso irsil peshanga na teresiabazala presete ya kokendematangana bazwa ta ya koluka nzambe mpe batuna volonté ya nzambe parceke nazomona avant matanga to mpe apres matanga nazomona quelque chose moko ya mabe liboso na bango ezaplan moko boye na nouveau antourage oyo bato bazobongisa na nouveau antourage na bango oyo bazobongisela mpo na ntina na bango bazala keba na kati ya matanga wana bato nasite liwa ya ma seur tolobi kueil faut bandeko na biso bacomedie baluka baco, nzambe parceque tozoyeba te za nino juste malgré basa perméner nom de Dieu papa comment de la foi mais ça problème bas lukanza mais bah y a des animogistes des animogistes les jours des malades il faut réfléchir autour nanazo kendewap baso kendewap pe bako muiwap et ça moment à Bangor bas tout nanzambi bas mita l'état moral à Bangor c'est ça

balandaka biso loko tokoloba na bango batala vie na bango selemomabarepentur abazongela nzambe oyebi ntango ozosalela nzambe oza namwa akisi moko boye bakoki koyepaanaza diespnasabeaa moay ye osambeli mpo naye be kati na ye eza probleme ya motema kobongwana eceqe azobongwana aye na motema snserité bato nyonso tte balanda yesu babika e i ie nalobaka ae edepandaka na aide oz yangona prsence zab mai jésus christ ajur jusq'a maintena eza probleme na biso bapaster te eza probleme ya bandeko ya bacomedien bakoti bikotakota ba, -e -ba, -bi -ba homosexualité ekoti likolo na bango alingi azala -ba -ba na jyp atonga immeuble bayebana azala na basi na poto cest sa vi na bango alobi bisika bana na nzambe bayaki koluka nzambe e moini satana apayaki omoni ntango tozwa na presence ya nzambe eza na bamakambo oyo esalemaka eza ka ya nzambe te lesdiable mpe veni na presence ya nzambe makambo ezakabini omonineti baespace wana tokendaka bazamba papa jéremie eza zamba zamba wana batono bakenda te eza mema zamba distance di kuna eza placi moko basoda bazalaka te loko moko ezalaka te eza na facilité mpe batoya mabe baya bato ya mboka wana pe basala mabe sela cetdire liwa ya ndeko wana ekamwisi biso d biso tozalaki wana tozalaki wana e, lhome de jieu wana autaki libanda ya mboka na etats-unis azalaki akompane na mwana mwasi toyebi okay, te soki mwasi na ye soki seur na ye, so ye papor bato bazoloba e apres moma donne baselwnaki bakendai kofanda mw e zambe eza munini bake koluka nzambe e apres moma tomona crieo esalemi ali mwana mwasi wana akimi desorde esalemi moto babetie masasi toyei kocomprendre wana selo ba imagination to mpe bareflexio na biso tobimi wana bato bapanzani bato wana bakimi mosala nzambe azalaki na mbongo Voilà, merci à tous et à toutes. Bienvenue chez nous, mesdames et messieurs. Jérémy lemba Les Rénards du Désert est en face de vous. En tout cas, abonnez-vous très massivement pour nous encourager, pour nous soutenir. Je crois que tout le monde a dit prophète Jérémy

pambole mission oyo pambola de bandir ki nosuka nayo na kombo na Yesu amen amen alors pourquoi vous priez trop nous on ko pe bino dello tole ko sambela mingi mais apparemment les choses ne changent pas papa papa jeremy oyebi euh à ce qui concerne prière, prières prières est un vie à chrétien moi dans na nzambe abengami ko prier pe ko jené parce que euh Jésus-Christ au sacrifice modèle ko ya na ina mokili ah wa bible lobi

priere eza vi na biso mobimba biblelobi priee san lorskue mosala nzambe mwana nzambe olingi priere te a oyebi bisiku telemi biso vi na biso eza losambo yango omoni chaue foi tozalaka oujor ecé na kati ya mabondeli vi na ngai yango wana alors lozizila wana ekimal repité tomoni luwa ya pasteur moko akufi kuna babeti e masasi tsa saho ce eza complona binbaosakunanazabaondeni no euh, dans toutshow abor kesoam repose enpe papa jeremi euh, omoni euh, bibelobi bisika bana na nzambe bayaki koluka nzambe emoinisatnapayaki omoni euh, ntango tozwaa na presence ya nzambe eza na bamakambo oyo esalemaka eza ka ya nzambe te ledible pe veni na presence ya nzambe makambo ezaka bini omonineti baespace ba za wana tokindaka ba, bazamba e papa jrmi eza zamba zamba wana batno bakenda te eza amb i kuna eza placi moko basoda bazalaka te loko moko ezalaka te eza na facilité mpe batoya mabe baya bato ya mboka wana mpe basala mabe sela cetdire liwa ya ndeko wana ekamwisi biso d biso tozalaki wana tozalaki wana e, lhome de jieu wana autaki libanda ya mboka na états-unis azalaki akompani na mwana mwasi toyebi te soki mwasi na ye soki seur na ye papor bato bazoloba e apres moma done baselanaki bakendai kofanda me zambe eza mnini bake koluka nzambe e apres moma tomona crie o esalemi ali mwna mwasi de wana akimi desorde esalemi motu babeti e masasi toyei kokomprendre wana selo ba imagination to mpe bareflexio na biso tobimi wana bato bapanzani bato wana bakimi mosala mo nzambe azalaki na mbongo ayaki na mbongo na ye toyebi te mbongo yango soki ezalaki yanini nde babandi baye nde biso tolobi eza mwana mwasi wana nde asali nae wana amote n eza ye biso tozokanisa wanai babeti masasi moballalia e a ntango bakoti naye bazalaiaazalai deo bafandiaoobakoteli bango mobakoteli bango dre batae amobalintano ba a bayebaki deja ke eza pla yango biso toloba eza pla dejà kmote eza na motu moko asignalaki bango sa wana deja eza na mbongo baévneme a esalema mama moobayana mbongo naye aaknaba 2003 2004 ka na luzizila wana ayaki koluka nzambe na mbongo na ye mbongo un affre ya ba700d ebungai na zamba wana d eza baévéneme esalaka yango ozoonsele bato lose bozwa na presence ya nzambe if koyeba manière nini ozwa na presence zambe eza neti bambongo tika yango okoya na bambongo ebele kuna na presence zambe ndenge ini oye na presence zambe oyaki kosambela oyebiki eza milie wana insécurité eza bainsécurité eza makasi banga mpe nna luzizila coma nintendace babotolanga ba, ba, ba telefone thadire nazosambela boye bakuluna babimelanga eh, tango nazo prie boye natala boye zer metre mpo na kosauver vi na nga nalibere bango batelefone nalibere bango bilo nazaki nango mpona kosouve c'etàdire na bazamba bongo papa ba insécurité ezaano omoni topréferakaolingi mangengenge zizil ampscuehepapa jéremi pourkui tosepeli bato bayebaka te nayokaka makambona bato ebeepapa mpo a nzambe ayoka bisoatzamba no vou savez kwa omonineti biso soki oza na kati ya ndao Dérangement famille banabatouba voisin banine aux autres y a copriété. Vous savez prier net biso ba prophète. Et tous les gens orienté le peuple de Dieu. Nous avons la charge, il y a Kanzambi, Bayo Kanzambi. Et tous les gens qui ont posé un message pour arriver à Jésus, puis dans moment où ils commis, ils commis dans le moment où ils ont Et il y a tant de choses. Ils ont cinq tous Un vrai serviteur de Dieu. Un prophète. Attends, Moïse Jésus. ont posé Ils ont Ils ont concentration Ils ont Ils

boni évolution ya ministère oyo nkola pesi yo eministère ozotambola bien nzambe aza na ngulu toza na miluluwa makasi oyo tozo prépare lisila mpona kopesa bana na nzambe oyo nzambe atie biso mpona ntina na année oyo anée oyo tolobaki eza année ya distaction te nazoyebisa bana na nzambe partout bisika yo ozolanda biso eza annee ya, ya distraction te eza annee tozala konnekte na kati na makambo ya nzambe pourkui eza anee oyo diable azo miltiplie bastrategie ebele mpo na ntina korecupere bana na nzambe nde biso na kati ya mabondeli zambe yebisi biso totelema na mabondeli eza moma ya distractio te eza moma oyo diable azo manipile mboka azo manipule azoluka bato na ye oyoye akoki koreklute eza na makambo ezosalema na mikolo eza koya baliwa ekolanda na makasi namboka nabiso bato bakokufa na, na, ba ba na parti nyonso nazomona liwa na nouve yapolitike nazonainanoue abaminisr ya chrétie nabiso ya mboka pe namonaki liw na kati ya badomne ba li ya baomdie pe li lisusuyamakasi na katiya aoe poliie nabiso yaboa tokoperdre ya, ya toko moto moko importa na fe ya e ma oyo e ieme messae eza mpo na ntina nabiso nabandaki kosambela namonaki lisusumessae moo poanianaboa e namoni tokomina baprocessualecio e ce momésodekoti balecio ekatani zambebisngato pri tokoriske nazoloba papa jérémie tokoriske na mikolo eza koya élection ezala te mai élection ezali nazoloba élection ezali mai soki tokebi te élection ekozala te merci nzambe albioobagsabat ekobangisa moto te no ieu paretantdimaantiezobangisa moto tepapa eza messae ya nzambe oyebi pela deléternel pr aza mpona kooriente mpona komona biso tozomona makambo ezoi alobi makambo nauti koyebisaw eza nabaliw kolandana mai na makambo etali ei leio eza pealei eza namoni leio ezokende e tokomi namoma moko lecio eza te nzambe ayebisi nga soki tosambeli te soki tokoti na kati yai

mikolo eutae koleka mm. na bane uta koleka sok oza na bonne memoireosouenir kou ezalaki na bavan moko ekotaki na bajouer na bamiiie chrétien euh, ki encore na bamésicie ba parien mpe cetàdire bakotaki bamonde moko ya bakisi aujourdhui échangant ekomi na kati ya bacomedien ba, ba paster na bino bajounalite Oh. bamakambo ebele ezokota na mboka oyo ezokoma na kati ba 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 ya bakomedien mpo na ngai nazoloba baliw ezolandana eza baliwa ya pamba te oyebi aoosexualitéotina mboasioladaseeloko moko ekomeli motu na vi ifa komitala nalobaki naderbi nalobi ntango malr ekomelaka motu eh, motu ye moo azaordt yaalrana epaparmi eza na ndeko moko boye na bandekokende prière ava nakende uzila e ndeko wana papa jéremi azotambolana atambolaka na asengaka ba mbongo na vile ya iasa bato mosus bayebi tano nazoloba atambolaka aa bwaelaabasu dea esila likolo ne etikalamwa muke na mwa bapota ba, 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 muke azwa banda akola na ikolosi azwi jui amisopela na makolo ya rouje ndeko wana akoma kotambola akoki kolongwa w ma mausu tii kuna azobelelakae eh, pasi bosunganga bosunaa osuaga bato amawa bazopese 523 bapesi ye arekorte eyei kosala ndeko wana 1njour nazokende priere namoni ye na zamba azokon te mbongo nabengi efre yaka etceenga nazoleka namouka namonaio ozalaki place boyoboyo boy. amoni ndeko wana azosote akimi mbango asengi moto y akimi portediq jai donné s témoiage pouqui bamalare ezokomela biso na vie mosusu eza yo moko oza porte d entré ya vie na yo bamakambo ezokomela bacomedien babitala bien na klasse na bango bango ba, moko baza porte d entre ya makambo i bacomedie ebele papa bakoti bikotakota mpo na korenye na mokili bayeba ye akoma lokola esobe akoma lokola saisai akoma lokola mobegae aoma lokola presid bodo dir bazosala conqerence ena kati ya onquerence wana bazokota na kati ya bamosexualité bazokota na makambo ebele cedire baliwa oyo ezosalema wana papa jéremi eza na kozi ya bango moko e dexime liwa oyo tope malar ekomelaka moto navindekoloba eza na kati ya clik na yo famile bato ebelentourage na yo amutema likundu motema mabe ekoti balobi poka kaka azomata poka kaka zokende boye esengeli bakoti mutema mabe balimine yo e mosusu pe eza na volonte ya nzambe tomonaki lokola bajob na bible ezalaki na volonté ya nzambe tomoni lokola baana ezalaki na volonté ya nzambe mei ntango ozomona bajeune bakomedie kitoko by baza na ba jeune, ba ba tala motu akomi pame ata 50a 50, 4a akufi no nzambe baza na mposa ya motu avivre aumela na basi elke et bapapa braham mai mutu azokufa tro to pourki azokufa tro t i f bamitala eza estio t ya nini baape banani eza esibaomedie ba oyo bazolanda biso parcee bayokaka biso balandaka biso ba na baemissio ndenge tozoteya boye eh? balandaka biso e loko tokoloba na bango batala vi na bango selemoma barepenu abazongela nzambe oyebi ntango ozosalela nzambe oza na mw akisi moko boye bakoki koyepa naaazamemiseopenasambeapona aye osambeli mpo na ye mbe kati na ye eza probleme ya motema kobongwana et ceque so azobongwana aye na motema sansérité bato nyonso tute balanda yesu babika miracle wi oui. miracle nalobaka miracle edepandaka na atitide ozo yango na yang presence zambe

bapaster macioniste bandoki bamisicien bacélébrité presque nyonso bakotikaka na bamonda mabe ecque na kongo mpena motu ao kale de repos aza no papa, papa jremi bon dieu mpe faire le miracle ya dernier minute a vie ya motu cest vrai ma kotala pena conduite pena ba monde, Rondé, conduite, ya bacongolais omona wango ndeni condwite ya bakongolais na vie ntango ozoloba papa jéremi toza na de, de Premièrement, tu as un abambe, tu as un malam. Les Congolais sont tout est bazarmabé. Il y a des Congolais sérieux, il y a les hommes de Dieu sérieux dans ce pays. Nous sommes honnêtes. De mon côté, thermomètre et la température, il a que au 1er avril, au avril. Au moins, la mutuance, ils ont jugé, mais à la fin, à côté Peloula, on ne sait pas. C'est-à-dire, Makambo, il y a Congo. Congo, c'est un pays de Dieu. Il y a des chrétiens et ça, là, c'est miracle. Le col abyssau.

Mama wana arrête de la Aujourd'hui, je te dis, Azongeli, li bon moi si Normal, c'est-à-dire Dieu agit, Dieu agit. On traitait et ton ennemi. Notre traité était, c'est le nom de Jésus. N'importe dans la bataille, on fatiguer. Jésus Christ, c'est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Yésozou ça là

il y a un pique nique il y a un maille, il y a un pompage. Mais je ne sais pas si vous c'est vrai, c'est bien qu'on s'amuse, qu'on se divertisse. Mais le plus important, c'est aussi la vie éternelle. C'est ça le plus grand combat. Oui. Alors, quelles sont les difficultés que vous avez dans votre vie en Zambie un jeune pasteur, un jeune serviteur. quest pour l'instant bon omoni merci mpona motuna na yo badificulté oyo tokutanaka nango papa jéremi réalité... e, e, mm. na monde abaka masala zaokaka motu mos alobiwa paster nga fonakma pasterapabas no ba realité eza ebele oyebi kobanda églize eza lipana nguba te mpona bato baya bandima ministère na yo ifo zala pele badificulté yango wana tako biso tobanda um, mosala dabord mosala nzambe esengaka ifozala na mbongo mosala na nzambe esenga bapartenaire me biso ba jeune serviteur ozobanda dikubo oza na ni partenaire ninnini no obandi boyo e poete eglise ezala bati unetilelo eglize efandi esengeli ozala apele sok oza pele te ok okokutana makambo ebele omona boza na mbongo te oesenga yo okota bagene oluka nzambe na profonder mpo ete nzambe atindela yo bato okoluka nzambe na ndenge nyonso tundiozomona tokota baaoluka nzambe parceqe nzambe azosala aujourd'hui papa jérémi musala efandi toza bien badificilté oyo tozokutana ngo ezeza parrapport ya musala oyo ou. musala oyo esengaka soutien musala oyo esengaka bapartenare pa musala oyo esengaka ozala na toujour 3 jours après au quotidien aux cannes d'armes à ligny 3 je t'invite à combattre et à moulater et c'est là où le camp d'armes pour n'abattre pas barbara voilà pas trop à la sauver ça c'est bien alors bandicoot bazaar peut-être va bah, perdre espoir la vie n'a bango tous nous a déjà dans le mois de mars hein? mm -hmm. et il allait euh, un mois dédié à la femme euh, je vais également profiter pour remercier toutes les mamans du monde d'abord je vais commencer par ma mama mama petroni mosatu napesie mboto esika zali je pense a sema mayasi femme légitime agencie mayasi forc italia nadine maifula na bruxelles honorable claudine loue ekino capte religieusement depuis kinshasa mama clotilde ebondo le plafond des renne mama espérance à sutou la mere des archanges na de belgique epui

mu azo prier mingi mais o sentir que no sa vie ne bouge pas mm -hmm. prospérité eza ti bato abooosaa formulei nalingi nayebisa na bato nyonso bazolanda biso bible elobi 4ar rie et impossible adieu bato oyo aza désespéré na vie

alesi mpona matanga suzi bantu mpona matanga mama na biso suzi bantu mm. eza eh, na d personne oyo nzambe ayebisaki nga bazwa ata empriere eh, mama na biso xi peshanga azala presete ya kokende matanga wana xipeshanga azolanda nga avant kokende zwa ata empriere makasi mpe eh, tozoloba na mama na biso therese

mama na biso ursul pechanga na teresidebazala presete ya kokende matangana bazwa ta ya koluka nzambe mpe batuna volonté ya nzambe parceke nazomona avant matanga to mpe apres matanga nazomona qelque chose moko ya mabe liboso na bango ezapla moko boye na nouveau antourage oyo bato bazobongisa na nouveau ntourage na bango oyo bazobongisela si, mpo na ntina na bango bazala kebana kati ya matanga wana bato nasite siko prciseenmoni babeti bango ba, ba pour empoisonnement au monde une attaque euh base à la prier papa Jérémie. Euh, Nazobo ya koloba nyonso soti bakoyoka nga bazuli meko ba so bengi l'homme de, de Dieu na koswana bango en privé base à la prier. Te prierante pardon, ezanelo komoko ya mabe au oh, diable azolinga bongisa bo pona bango. Ezaya mabe makasi. Mais ce que Liwa a souci banque plus à Liwa Nzambe tondeli. Non, euh to naute kolobana debi papa nanga euh ya ma sœur tolobik il faut bandeko na biso ba comédie ba Lukanze parce que tozo et baté zani no juste mague baza pemé na nom de dieu papa comment de la foi mais ça problème ba lukanzambe ba yé bezani no juste ezani no juste le jour de malai faut réfléchir au tout na nazo que ndwa bazo que ndwapi pe ba komi wapi ezamoma na bango ba tout na nzambe ba mitale tamboli na bango c'est ça voilà merci beaucoup le message est lancé à Yus à yusil Pechanga et puis serteresia namoni baconfli ebandi après matanga après la mort de susibanto baguerre ba polemiqe songisongi divisio ebandi bandeko bozala prudate bozala prudan parceqe ba plan diabolique ezali bakomei so bosali attention te ebele bakokufa ezali beste mais parfois soki basa bazopesa message mpo na bino fokotenir yango enmpte Il faut respecter ma loi en Zambé parce qu'on ne sait jamais. Ça, c'est très bien dit. Alors, je vous laisse l'antenne, papa. Merci. Je oh, vais exhorter, on va perdre espoir. la vie, la réalité, -à il faut que l'esprit de mort soit dominé dans la vie. Dans l'accident, dans la mort subite, la mort, mort précoce, il y manque de stabilité. Il tu aies Merci Amen. que Dieu te bénisse papa Jérémie. Amina. Gina ye bisalama tu ilibaku mala mo prophète Jérémie. Que Dieu vous bénisse et bato baza désespérés, bato bakomi comme... na mmh. suka. Et que que au lota kama kama mabena vina yo, aux ombes zala toujours na bamina na. Gina partage na likambe komi bandoto. Oyebi noto est la par laquelle aux zambe alo bina kabiso. Et bien aimé bibelobi Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Oyebi okoki kokana kolala, koki kokana kolamuka elobi so nalamuki na kokende boye mbe eloko oyo babengi ndoto ndoto eza eloko mutu akanaka te mpe mutu abongisaka te ndoto eza eloko oyo nzambe ye moko alobelaka bato eh nazoloba na mutu moko alotaka koneglige jamai bandoto O lotta ka ba tuba yo. Avenir na yo eza caché nandoto. Ba tu oba se o ba vivwa ba pariso yazambe na eta passe. Ba vivwa yango à travers bandoto. Na solo bana na mama, moko papa, moko zola nanga, na Belgique, na France, partout bisoko la nanga états unis. Ko néglige bandoto naote. N'yo se oyo ka et ezala eza la konnecte, pe ezala interpréter. Ndoto ez message mobimba. O nzambe à lobe la kabiso. Bibbe lobi, Dieu parle tantôt ni manière tantôt di autre. Dieu peut parler à travers la parole. De Dieu comme je prêche, Dieu peut parler à travers la prophétie comme je donne, Dieu peut parler à travers les songes. Mutunions sont toutes à zana capacité à côté ya. Mutunions sont toutes à zana capacité ya ya co prophétiser, mais mutunions sont à zana capacité ya colota. N'doto esas message on n'zamba ma personne à chrétien ya so, on zana la païen, on zana la chrétien, zana ma personne mise aux possibilités ya coloté, ya colota. Ya wona niye bi sabana nzambi na minute yomuke oyo. konéglige bandoto olotaka te olotaka nini ndoto oyo olotaka eza avenir na yo tolingi totanga verse moko bongo tokotana na moke toshite tozotanga na verse moko oyo tozo partage na bino tozwi mokanda ya genese tozotanga na mokanda ya pardon mattieu tozwi mokanda ya mattieu mpona oyeba mattieu chapite per la bible adisei cettenuit là l'ânge de l'éternel apparu joseph par le songe el dit prend les petit enfant avec sa mère fui avec e enfat qe parce que éro de le chercher le tuer ouqo continue lerti na ndako na yo bi beson oba l'âge de l'éternel abimeli joseph abimeli e na nini na ndoto joseph aza qos'inquieter ndenge nini moisine azsi mai nzambe awa bibleezoloba lâge de la éternele oyo a paru e par le songe nalinginaayebisa yo mama makambo oyo olotaka koneglige te bato mingi bakoma koneglige bandoto orkue ndoto eza message oyo nzambe azopesa yo nzambe azolobela yo awa josef nzambe abimeli ye azoloba na ye mige abimeli ye na ndoto azwa mwana akima na ye na kati na égypte parceqe bazoluka báboma jésus bien ema ndoto oyo ozolota wana puka ozoneglige yango ezalaki na mama moko azosambela mama wana azosambela parcee mobali na ye famie bazalaki na pauvreté makasi après lootanawaamoalibazali na bongo atang balinganinamobali na ye bakomi koontinua libala na bango esalikebnemilanda tmoignae oyo bapara na ye bamonike mobali wana azalaki directer ya kabine ya ministre moko na guvernemet pass

mbe lokola bapara ba ba na ye baza anime bazolanda famil ya mbongo mobali wana asalaka aangagea baleki ya mwana mwasi wana nyonso e na kati ya bakompani mpe batushaka eloko mwana mobali wana bapesa ye facture adiskuta atani eloko te apesa nyonso après 3 mis jetedi mwana mobali wana abanda ekokende mbulebeti ya makasi tango mbulebeti ya makasi azoya vit azalaki ye moko na motuka amona bato bien armé babimeli ye bakangeli e nzela bayebisi pesa biso mbongo alobi na na mbongo te bazo diskute na ye babeti bali na mutukamutuka elali babeti ye masasi bisika azalaki garçon wana akufi aujourdhui jetedi cette femme elle est restée vive pourkui nzambe asi alobelaki na bandoto mama nzambe azolobelo mpo na mobali wana osoo bon na bandoto yamabe likoloyamobalia mponarelaio wana bandoto ozolota wana ndeko na nga olotakort otika kisasa kala ndei ozolota oza na kati ya kisasa oaazaisasa oloa ozlia nabutolaadaztambola barelatio mingi oza na yango binema olotaka ya mabe ntango ozolota eza message mobimba nzambe azopesa yo dieu paretat atat ne, egie aai esnge nga nayebisaka bato nalobi défini bandoto lotaka en fait que je te je te définis votre avenir avenir n'aille ça caché na katza bandoto ndeko zolo ta wana zolo bela yo mama ta la bandoto zolo ta bien nzolo na nga oloti ozolia na butu ozolo ta ba na bazobela belo zolo ta mabé ozolo ta accident Noto ni kolota vola muka yo zolo ndanga bien aimé avant noto buka ndoto ni n'ote kolota oyebindoto nyo zolo ta te sengeli ezala interpréter une songe qui n'est pas interprété ezala message caché nazolobana yo benemo ozolanda ngai bandoto nyonso ozolota esengeli kobenga mosala nzambe ozala orienté benga biso ta oriente yo na bandoto wana soki ta oriente yo te eza mesage eza cashe yango tolingi toyebisao bieneme eza message nzambe apesi ngai nayebisa na bato oyo bazoneglie ndoto koneglige ndoto te avenir ya bana na yo avenir ya mobali nayo eza kashe na kati yanapelen tokooriente yo tolobi ttesaabsaaby no tolobi enga biso tooriente na likambo makambo ozolota wana ezosenga ezala interprete abandoonini ozlota mpona mosala wana bandoonini ozlota mponamobali wana bandoonini ozlota mpona relao amaradi wanaolotakekaamabe mbe okangami na ye ozolɔta toujours bato bakufa oyo ozola ozotambolo dini na libulu ozolota bakandi oyo basinga ozolɔta bato bakufa ozolota oza na kati ya casho mosusu aloti e batyei na kati ya casho esengeli ko interprete bá interpretelo ndoto yango toligi toyebisa na bato nyonso balandi biso olingi kobenga profète jéremi limero na biso yangooyo benga biso na plus 243 85 38 75 359 tolobi pls 243, 85, 38, 75, 359. Ce que Bengi prophète, au Kozo na encore plus 243, 85, 38, 75, 359. Ce que Bengi Biso Toko Zala pour la Tina Zambe, Apambo Labino, ce qui te au la Nabino. Voilà, merci de prier, papa. Nasengi na batunyo so ba landibiso tia kaloboko no na mutu tia loboko no motema to sambeli zambe na tatana ngai dina bala na pamboli batunyo so ba landibiso que la main de dieu ait visiter ma sœur et mon frère oh ya landibiso faveur anzambe za ye le boko anzambe za likolona bino poke ya miracle na kombo na yesu amen amen voilà merci ça n'est fini merci à tous nos amis merci au conseiller papa philippe kabuiku fribourg Merci à Douayamoulumba en États-Unis. Merci encore une fois à Louis Zombala de Madrid. Le célèbre Dien Dzundu de Washington. Je vois également euh, euh, le Végira Saddam de Manchester. Pourquoi pas à tous ces gens qui nous aiment. En tout cas, vous avez Pasteur Olivier Tabala depuis London City. Pasteur Doris et ministre en Allemagne. Je crois que... Et nous resterons encore une fois ensemble. Papa Si Lanzang dans la France, le vieux poté malanda en la France, soyez béni. Bye bye et à très bientôt. Merci beaucoup, Charo. Shalom, shalom à vous, les enfants de Dieu. C'est bien moi, votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. naza responsable ya ofelina jésus e monpapa nayei liboso na bino mpo na kopresente bino bana oyo bozomona na bilili mpe badifikilité toza na ngo nabandaki mosala oyo safer lontemps ya kobɔkɔla bana selon ansi du l'éternel mai badifikilité eza mingi difikilité ya lowaye parske tozofutela epuis difficilité ya kofutella bana minervale mpo tosi tobandaki topesaki avance metikali ndambo nazobanga kebana oyo bákata classe bákomana ngo na nsuka te se pousela dieu mami ocar na lancé message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo najena rampo ngaba ndambo victwire ndambo limete epuis ndambo leta yapesi ngai mpo na bandekola ngai nyonso bakongolais bolobi baréalité nini toopase na yango na mboka soki ngai simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na nsid

Kimbangiste a venu comme vous l'avez dit, marin numéro seize, le numéro téléphone Abiso pour Nabatou, balingerba, contacter Bisso pour Nabat détail Moçoso, ils ont plus de 143 89 72 32 229. Nous en mapambo la batoune sur la coacité Merci beaucoup. De santé nationale puissante chez docteur.